Ma Mission TV, le miroir du monde. Sakarino abetaka se soko baje nga mwana mwasi na obeto beza suka komi olalisa bato na la soki nga na mwasi na otya mpe maroji kinga kangelaka ye batio ayebi na uta olelisa turo tio na okanga susu oyebi nga bien. Donc yo agissaka na lumière, nga na agissaka na se. Donc yo leko ganga olobi na moyo olobi na TV ke ye na ye kutu ye yo bika nga na silence. Oyo lelo bona maniki yango problème eza ke parce que yo kanga makala na moto ke mobali na nga abala nga abira mobali ya bato yo kanga makala mobali ya bato osimposa kaka ye atekaka yo e. Non, nga yo te nga. Nga s'adresser na Mike Loka. Mike, na liste ba ex na non oza mwasi kitoko lokola nga te. Non oza mwasi kilo lokola nga te. Donc ba fille oyo lala na Congo soki nini ezala ba mikwape oyebi donc bano bano letilo a na différence a se métamorphoser te. Na ba donc moi 3 jours natali émission no soko fongoli YouTube ofongoleli nga YouTube te ofongoleli équipe nationale YouTube te soki bango babanga otanga komona nga na otanga komona yo na vie na nga namona deux fois mbala liboso namona na Louvre nga na yanga na boutique ya copine na nga yo par hasard oye kosomba elamba na boutique t-shirt ya disparaître oyo osali 5 émission donc elamba na oye kosenga bayebi so 15 $ banda obanda kodiscute oza na 13 $ donc elamba na ozanga olinga ozanga ngo ba 2 $ nayebisa cousine na copine na nga nayebisa pesa ye nayebi pesa ye donc 2 $ oyo nabakiselaka kolinga te na bando likono na Bandal po vandaka na Bandal ya net nzela selaka oyo na botolo yango nga na camarade na yo te mobali na nga aza camarade na yo te donc nayebi yo te na vie na nga mbala liboso namona oyo yango wana mami baye namoni yo nazobima libanda ya hotel na mobali na nga donc minimum ya respect. Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Voilà, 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 voilà. Kevin Panda Leketchou, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya makasi babi na Ma Mission TV, Ma Mission TV yango nde makambo. Na osalaka toujours mosala ke ekende kaka dans le bon, ezalaka toujours likolo, ezalaka ya bango te. C'est-à-dire que lelo Ma Mission TV ekomi na ba abonnés, tozoya bato ebele, tomi solliciter partout parce que bato baza na posa na biso. Lora banda nakomi na Ma Mission TV, nanu nayambi ye te parce que ye mpe aza alobaka fort, aza mpe na makambo ya koloba. Nalingaki te parce que azalaki na père, père azalaki mopanzi, azalaki koconsoler, azalaki kodolote ye, azalaki kolandela baaffaire ne, azalaki kosala toujours bandenge ezalaka kaka. Lelo naza na Afilora la taille kita baye mwasi alongaka boye akóma ndenge nini parce que avant nabanda nano na Afilora, nakopesa merci vraiment na Nkolo Nzambe e na Ma Mission TV, chaîne oyo ya chaîne du moment oyo ezocartonner partout dans le monde, mpe na Chichi Chibola, femme en espèce, mwasi ya mbongo yo linzanza. Bonjour Afilora la taille kita. Bonjour Kevin Panda Leketchou. Banda banda rêver ma kikino, t'es mignon hein. Pareillement. Merci. Donc, bonjour aux fidèles amis internautes de Ma Mission TV. Une longueur d'avance. C'est Afilora la taille guitare, Kitoko tout, nyonso nyonso bobakisa pona nga donc je suis là. Tu es là. Bon, pourquoi tu toyeba Afilora absence ezalaki na YouTube? Pourquoi Afilora ozo tourner sauter? Parce que ozalaki kaka toujours na père ou quoi? Eza nini nani? Ouais, premièrement, eza parce que nazali na père, taka père azalaka na kini te. Donc soki aye, faut vraiment s'occuper na ye que mosaka ekota. Mpo nga nga alinga bamaneke lokola bino ya slim ekota elata nzoto. Donc il faut te mo père ayaki mwa mwa kokonda kuna moto alambela aza te. Donc ah fallait misaka, fallait matembele, fallait fallait fallait. Donc ezozwanga temps, heure moko susu fallait susu babine ezanga musique. Donc nyonso wana esengaki mwa temps. Mais comme déjà azongi, mosala mpe ezongi ye. Mosala ezongi toujours na DKK Congo, na DK Congo News wana eza si tokosala so baparcours tokolobela so te. Mais Afilora, moi to remarqué ya quelque chose comme si Afilora yo bandi okota bafi bazalaka su na kati ya DK Congo News te, plus fi ya koya lelo lobi fi ya longwe à cause nini? En plus tokoyeba relation nini oyo oza yango yo na boss na yo, tokoyeba lelo na émission oyo. Na DK. Koloba ke bafille baoki oya te, c'est faux, parce que déjà nga nakutaka fille avant nga, fille moko azalaka. Et au moment nga nayaka, nakutaka fille moko, Junette Mwaka, mais auti obala. Babake bafille internet babalaka te, mais ye auti obala. Yango esali que papa alobaki comme abali, apema. Mais nauti kolancer na Facebook na ngai ya pas longtemps que nazoluka bachroniqueur na bachroniqueuse. Donc soki nayebi ke fille oya te, naotya chroniqueuse te, nakoma chroniqueur. Donc voilà. Mais mpona mambo ya boss na ngai, naboyi déjà que naolinga so oloba mambo na ye te, parce que c'est de trop, hein? Respect au moins na moto afutaka ndako chaque fin du mois, respect na moto alatisaka pe te. Donc moi, minimum ya respect wana. Donc mikolo na obema ne ezala na mwasi, quoi. Ozala se, c'est bien, mais affaire oyesi biso ke oalance, obenge bato mpe bazoya kobeta baporte, bato bazosollicite. Ben ouais, jusque là bato bayeme mingi. Soki eza bato bayebi na mosala te, soki nga mona temps ya koapprendre, so moto oyebi seke baannonçaka boye, badésannonçaka boye, baluka bainvité boye, ezala te. Donc voilà un peu. Mais déjà oui, parce que tozwi des Junior Dao, Éternel Mobutu, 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 Éternel Mobutu, Junior Dao, toza na ye. Mais naolinga soki nabakisa na fille moko, comme dia Junior asoldat, nalingi nabakisa soki na fille moko oyeba aza mpe abundaka. Donc pardon, voilà, ekoki nango. Ekoki nango. Afi ya kala aso, afi ya lelo te. Afi lokola mwa shit ezali par rapport que soki ozalaki na père, mais te shit, non, non, shit ka par rapport ke afi oyo toyebaki, afi ke soki afi akoti, ozali ke afi Lora aza wana, mwa eloko moko wana ke afi wana Lora la guitare wana eza te. Nyonso kaka cause parce que ozalaki na père na Kini? Non, c'est pas parce que nazali na père. Omoni, père aza deya moto ya YouTube, ayebi nde YouTube ekendaka. Mais ce que problème eza nde babelle famille. Omoni, père okoki comprendre que afi so alati boye, eza mpo abwaka morceau abase mpo bato babaluka, batala, batikala. Mais sikoyo neti maa bokilo, mpo naza na babokilo na nga bana poto, maa bokilo loko amona ngo, oyeba te ke bokilo na ye alati mpo YouTube esenga bongo. Omonake mwasi yango tozobala. Omoni, mpona koéviter nyonso wana ya mo, mpo il faut ke place mo otali ke comme place wana eza na rando, babokilo balingi te libala na choix te, fo natosa. Mais naza napesa mpe kaka makambo ke okoti mpe place mo trouble. Lobi tozali na nini, Cappuccino Abj abengisa biso, fo mona nde bato bazwi trouble. Tozali kaka nga na Wadol. Donc Wadol abwaki pembe, nabwaki morceau ya base, trouble, baleka, bazonga na ah, seke makambo ezalaka. Donc voilà. Mais moi, oza na raison, moi diminution ezali, eza parce que naokota mpe na famille ya bato, mpo famille na ngai, ata nasali mabe, baobwaka nga te, baoza na fulu na ngai te. Mais famille ya bato baya mpe na baoyo makambo balingaka na makambo balingaka te. Eloko esenga ke mwa diminution eza bon. Mais de l'autre côté mpe, leke faut ndima mpe père asali mingi. Afi azala tia baplante ya rouge te, afi azala na telefone ya bien te. Donc voilà. Mais voilà, babi toza toujours na afi Lora la taille kita, aza toujours na papa Malongi na bango. Bientôt une année équipe nationale, le 13 avril, tosenga na bafani na biso tout oyo nyonso. Naza na besoin ya micro pour 2 secondes. Nalingi na s'adresser na otanga nkombo na yo, parce que nga na obanga yo te. Non, nga yo te, nga nalingi na s'adresser na Mike Lokamba. Mike, na liste ya ba ex na yo, na ozwa mwasi kitoko lokola nga te, na ozwa mwasi ya kilo lokola nga te. Donc bafi oyo olala na Congo, soki nini ezala bamikwape, oyebi. Donc bando bando oleti lo aa na différence te, aose métamorphose te na ba. Donc moi, 3 jours natali émission no. Soki ofongoli YouTube, ofongoleli nga YouTube te, ofongoleli équipe nationale YouTube te. Soki bango babanga otanga komona nga, na otanga komona yo na vie na nga, namona yo deux fois. Mbala liboso, namona na Louvoi, nga na yanga na boutique ya copine na nga. Yo par hasard oye kosomba elamba na boutique, t-shirt ya Disquared oyo osaleli 5 émissions. Donc elamba na oye kosenga, bayebi so 15 $. Banda obanda kodiscute, oza na 13 $. Donc elamba na olinga ozanga ngo likolo ya 2 $. Nayebisa cousine na copine na nga, nayebisa, epesa ye, nayebi ye, pesa ye. Donc 2 $ oyo nabakiselaka, kolinga te na bando likono na Bandal, mpo vandaka na Bandal ya next nzela Selemba oyo na botolo yango. Nga na camarade na yo te, mobali na nga aza camarade na yo te. Donc nayebi yo te na vie na nga. Mbala liboso namona oyo yango wana, mami baye, namoni yo nazobima libanda ya hotel na mobali na nga. Donc minimum ya respect, nazobima na flat côté tozovanda. Donc minimum ya respect, mobali na nga yebi yo te. Yo moko omonaki ye, yo moto obanda kopesa mbote, "Bonsoir boss." Ayebi yo te, se respecte. Mpo ngai peut-être oki osuka na rancune na ndenge ya tele, mais omoni point oyo ozolinga osala, tala. Bakontele nga bapa, bakontele nga violation ya domicile. Mpona kosala violation ya domicile, omoni ex ya Karine abetaka se soko baje. Nga mwana mwasi na obeto beza suka komi olalisaka bato na soki nga na mwasi na otya mpe mambo ange na ota so na nakobeta yo epa na yo mpe na olala te. Nalobi, natangi na komona yo Mike Lokamba, se respecte. Donc voilà. Mais nayebi te, boza na problème mo te ke biloko ya boye ozolamusa ye? Naolamusa ye te. Trop, c'est trop. Internet yango, ata yo moko nayebi ye te. Namona ye une fois, deux fois na vie. Première fois namona ye na boutique ya copine nanga, aye osomba elamba, t-shirt mwa disquare da pembe, osala bémission boye, eya no disquare da Chine, aye osomba yango 15 $. Banda dindamaki na nayebi ke yo olingaka te kotanga bakomba bato façon mema so nakomi na niveau wana, eza c'est de trop. Mobali nanga ayebi ete amona ete na vie mponi kokoti na basotise. Manike na os'adresse na ye te. Manike, nga akangelaka ye batio, ayebi nda uta olela ti toro tio na okanga susu, oyebi nga bien. Donc yo agissaka na lumière, nga na agissaka na se. Donc yo leko oganga, olobi na moi, olobi na TV ke ye na ye kutu yo yebi kaka nga na silence. Oyo lelo bona Manike yango, problème eza ke parce que ezokangama kaka na moto ke mobali na nga abala nga, abisa mobali ya bato, yokangama kaka mobali ya bato, osimposaka kaka ye, atekaka yo ye. Nga non, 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 Lekechu, lelo naza afi ya kala te. Afi ya kala azalaki sans relation sérieuse, afi ya kala azalaki so ndeni. Lelo na relation sérieuse nde na otoyebi biso, nakoma mpe na belle famille oyo batala nga. Donc naza so na besoin kobeta lisolo ya passé na nga te. Donc oyo eza passé na entera. Lelo mingimingi tobeta masolo ya père, ye nde makambo, ye nde présent. Mama wana kotika komona ngai te. D'abord banda na koluka 50 $ napesaka yo mpo bazongisa mwana ana makila. Donc c'est respecté, franchement. Ogangaka nakomi soki mpe mami ya banani, otanga so bakomona bango Manike. Benganaka bango na fete. Manike, c'est respecté. Oza mokolo makasi, oza mokolo wana, bayaya so 16 soki 20 to bana na poto. Yo mwana colonel, nga papa ya biso linzanza, mama ya biso linzanza, basala kombo te na vie. Donc babokola baboti bana bao, babokoli bana. Yo oganga oza mwana colonel, nga papa ya biso aza na titre te, mama biso aza na titre te. Donc titre na bango eza ke baza baboti na nga. Yo sikoyo oganga mama bino aza colonel, mama bino mwana colonel, omoi te ozoyokisa mama bino soni. Nga na oketi auditorat na okeluka mama bino. Manike, se respecte, pardon. Natanga akomona te, nakipa mama na yo te. Nini yango, bachemise yango ya Versace bauti oloko to na Yougoslavie to na Yemen yango, fo mokili momba eyeba. C'est quoi ça? Ah, un peu de respect, un peu tenu dans le langage. On n'est pas des amis. Bah, français, no yara ya raccommodage aujourd'hui, ah, bah, mina B, n'importe quoi, Maniké. C'est respecté. Oh là là. Oh là là, Afilora, oh là là, domika mikolo na français, oh là là. Nabi vraiment na ya choisi Matata, le vénérable, le grand maître, ya Willy Moucheni, l'école mondiale, âge et Tolomo, venant, LK Lionel Ekambi, Glenn Adjib, mon général, Babi, Masana ngai Arnaud Dilumbe depuis Paris, bazalaka trop na ba Lionel Ekambi, Cédric Ekambi, beau garçon, Jean-Paul Welly depuis Londres, Marcelin Kambi Malili Masango afwa Afilora, tongo shite moke nazalaki kozwa temps moke parce que elingaka so émission ya milai te par rapport ekomaka buzoba. Afilora, internet likambo nini yango na ndeko na yo wana baba esilaka te? Site alobi na nini na kati ya bayoutube, kofinga, babêtise esalaka ndeni ke ozofingisa belle famille na yo, ofingisa famille mobali na yo, omofingisa na famille na yo, bafinga tie bamama na yo, esila nini? Esila jour nini likambo wana, Filora? Bato baotala, baza na mposa bamessage ya Filora. Yango nayelaki likambo yango, c'est quoi et en quoi? Bafana yango balobaka, babengaka mpona conseiller. Tika bafana yango mpe bazwaka temps mpo nga na numero na ye te. Bafana yango mpe bazwaka temps, botunaka ye problème nini na yelo nini esila te. Donc ngai na s'adressaki na moto oyo dernièrement na otomona fan na ngai moko be, Ruth te, Ruth, Ruth Bote ya belle sœur na nga, Ruth Bote, love you. Fan na ngai moko be akomeli ngai, atindeli ngai soki capture, soki voice fi mikwa mpe alobi ke ngai azwa osenge biloko, mais aliboma nozonga aliboma. C'est pour dire que tozala baami. Donc na amitié, ye asenga ngai, nasenga, tosengana. Donc so abimisi voice na ngai, abimisa mpe ya ye. Donc ngai na s'adressaki epa moto oyo nayebi, oyo namoni ke quel que soit le problème, Karine aza sœur na nga. Biso na équipe nationale tozalaka na devise moko: celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Donc comme ye aza na biso te, namoni ke afingi mwana mwasi ya bato mpe de trop. Karine asali elo te na ye na tini, elo nini esilaka te. Nga na s'adresse na mikwapin, na comprena te nde ni alamuka, na comprena te. Mobali na nga banda mpe na banda ozela, babaki babimisa baaudio ya mobali na nga, banda na banda ozala ti lelo baaudio eyebima te. Donc mambo eleka na bena oloba te mpo ekoti kombo ya père. Respect, ayebisaki nga soki omi respecter te, respecter ata nga. Kombo na nga ekoti, belle famille ekoti, mais nga na naza na problème na ye te. Nafingaka mpe ba mama ya bato te, mibali ya bato te, non, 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 nafingaka bongo te. En plus, avant na chute, nao s'adresser na ya Sakina, yaya, to se respecter. So ba blouse. Ozala na équipe nationale, yaya, ozala na équipe nationale, nafinga yo te, na manka yo te. Ndenge okanga ba clique na ba claque na yo, okenda, nafinga yo te, na manka yo te. Namona une fois, topesana mbote, tolekana. Donc se respecter. Vie ya kisongisongi na hypocrisie, obanda obandaka yango. Omona Sinti, opesi ye mbote, obaluki, otongi ye. Omoni Lekecu, Lekecu na caméra, olobi malamu nini na nsima, oki mito. Yaya, se respecter. Bilamba na oyo nga nazwa, nga na oyo ozongisa yo mpe keotikela mwana na yo, papa na ye apesa ekombo. Toyokani, nga na oyo ozongisa yo mpe, zwa mwana keotika azwa komba papa ya bango. Reconnaître bilamba ozwaka. Nazwa yango wapi, Lekecu? Ah, mponi koluka komanke bato, komikokitisa bato boye? Ah, oyo mpe nalati ya ye. C'est n'importe quoi, c'est n'importe quoi, franchement, c'est n'importe quoi. Ah, ye eloko nyango ye alata. Ah, so akenda biso so toyebi secret ne, tovanda, tovanda na ye. Oh, akenda gambela, peut-être asombi elamba moko, azwi griffe wana ya ba XL, soki ba Laurent Xavier, so nayeba ba griffe na bango, bambi yango na motu ya libele. Bomoni ko alati elamba ya grave. Oh, boni boye, toyebani, ah. Bino bozala bino bandumba nde bafingi bino ke boya basale pite, bandumba, boya eloko te. Esika bamema bino kutu, moto akobimisa bino aza te. Relation mpe ya te, eloko asuka kaka. Nga na misaka sur relation te. Moi, je compte sur moi, en fait. Donc naza mwana ya papa na nga na mama na nga, baza na bagrade moko te. Mpo ye nayebi te sikoyo famille na ye eza ndeni. Ye moko ya ndeko ayakila, ye moko ndeko ya Francis Diba, ye moko bandeko ya babwasa Ngola mito, complexe d'infériorité. Donc nga naza na problème na ye te. Ayeba ko avec qui elle va s'adresser, au fait, c'est ce que j'allais dire na lingala nde ebungaki nga. Voilà, et nalingi babêtise te na nkombo na nga. Nga naza pute te. La preuve, j'ai un homme. So boremarquer mpe. Yokendaka partout te. Eh, nayebi yango te, yaya. Nazala na mobali moko, Lekecu, mpo oyebi nazala nga ata bayebi baye. Navandi boyo, cope ya 20 000, nakokende na nga te mpo na sepe nalia na nga mbongo mobali na nga na kimia ya ye moko na préféré, eh. Donc nga nakenda partout te. Ndenge omona Jael aotuna likambo mosusu, yokomi nga kuna, nalinga nabengo na bapartouze. C'est respecté, hein, yaya, c'est respecté. Timbela 37 ans, 40 ans, ménopause, luko balo obakisa mwana moko. Je dis un grand merci. Boni basango ya rai? Rai na longwa, Nzambe asunga. Ah, Nzambe, makambo ya minene alongola nga na rai. Nazwa ndako ya deux chambres, salon, cuisine, salle de bain. Donc Nzambe, Nzambe, makambo minene alongola nga mpe wana, amemanga place mosusu. Nga Nzambe amemanga de gloire en gloire, de victoire en victoire, d'élévation en élévation. Donc voilà, je dis un grand merci à mon boss, mon boss des cœurs, bien sûr, de Kikapa, à mon millionnaire invisible. Merci au boss AG Fanfan Longa. Merci à Chichi Chibola, madame. Hein? Bobby pose à la madame, faut à Chichi Chibola. Ndenga bapari gonga. Soutien, azi soutien ya équipe nationale mpona une année, biso nyonso bava. Donc ngambu moko na ba Ruth Beauté, ma sœur, ma belle sœur Sifa, petite à quartier, moi ça mokuse eleki ntaba na elengi. Belle sœur, nayokaki obaki dose, kombo ya na oyo ekoti na dose. Merci na baye nyonso bolanda biso. Le code mondial ya Willy Musheni etolomo, ah, naleli. Donc voilà, merci na bavrai vrai nyonso bolanda biso. Je vous aime, je vous amour. Équipe nationale une année, bosoutenir biso. Donc voilà. Voilà, nga mpe nasepeli na yo. Afi lorala te, ekita ake eza ndeni na kati ya mamission ti, malgré tosali yango na studio te, parce que Bandaki émission, yoka nde nayebisaki ma émission TV une longueur d'avance. Donc mosala makambo ma mission TV, rien à voir na baplace mosusu. Donc voilà. Ça va, biso mpe tozosala toujours mosala. Bi bato bolinga ngai, bodésabonner bisika bozali, boya bosabonner a na ma mission TV, ekozala toujours bien. Babi fo ozala madame, ozala mwasi kitoko, il faut ozala Chichi Chibola. Keba mpe nalinga kokoma mama présidente. Nga na le coach, match ezobetama. Fiona, la reine de Louboutin. Oh là là, merci Serge Kassiama de moi, miss you. Apesi bango nyonso mbote. Age Fafa Longa, babi moto aoyede yo, moto aokabela yo, fo remexaka mpe lokwa ba LK Lionel Ekambi. Esprit supérieur, hein? LK Lionel Kambi Kambile. Yango nabi kaka botika biloba aloba, botika basongisongi, parce que ngai Lekechu inane, fan na Lekechu, fan na Jael, fan ya moto nyonso. Tindela, tindela mutu na mbongo na ndenge na ye. Loba oyo na contribue mpo na équipe nationale, mais ere ozotinda, luka numéro na ngai na émission. Loba leke tuna, tindela afi boye, afi ata ozwa ya ye parti, afi pesa ndambo mpo tosala mamu. Tosala le 13, moto nyonso le 13 avril toza na une année na biso ya équipe nationale. Bosoutenir biso. Abi na nsima caméra ezalaki bongo Homo Fortis, oyo akomisa nga mondele pembe, oyo amontaka, asalaka mavuto. Abi équipe mobimba ya Ma Mission TV, bientôt la tozoya Lubumbashi mpona kozwa intégralité ya concert ya Héritier Watanabe. Tosala toujours mosala nde ezalaka. Babi Bibi Kapinga, labele zima mwasi alonga bobe, akóma ndenge nini? Bibi Kapinga nini? Bibi Kapinga aza le seul fille, nayebi français te, nasangisi. Abi ke aza mutu oyo aza mokonzi ya bajournaliste tout ya internet na ndenge ya TV, baye na nini, na ndenge ya TV, baye na YouTube. Merci na bino tout. Merci na AG Fafalonga, merci na Kevin Epanda toujours. Hey, namibwaki a ngai vertige, liboma nanga eza volonté. Pourquoi Jésus savait quoi là, la mère de mes enfants qui m'a fait toujours espérer. Babi oza madame, fozala Chichichi Bola. Babi ah Chichi Chibola, la femme du moment. Romain Moukadi, garçon slim. Eric Poulet, joyeux anniversaire. Babi Yannick Onienze, Julie Kitima, Yannick Onienze, Motema Sofia Nima, lobi nabora su bora bora te parce que ma maman chérie Malima Sangwa Fargina Longo, moi ça Robert Bukasa, maman Torkos, babi Bernadette Masengu BM. Babi Yaya, moi mobali pédé les îles, ko la te so babengi yo te keba. Ozwa munduki ta jeune asali ta Paris. Bye. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde.